bandeko balandi tokutani kaka ndenge tomesana kokutana biso na bino. Je pense que vous allez constater que neige ezali kokwea eza koloba ke toza awa na poto toza na Suisse et pai wapi tolala kilelo après conférence na biso ya Mulhouse na conférence ya Cologne tokamata kinzela tokomi Mulhouse tosali conférence na butu butu toye kolala awa na Suisse. Nyonso wana tozali kosala eza pona tokoka kotalisa bino ba realité na ba makambu ndenge ezali kosalema et puis posa na biso ezaka ndenge toyaka boye bakonzi na biso oyo bazalaka zalaka kote oyo mingi mingi bazwaka pe leçon na bonne volonté ya kosala oyo bamonaka awa. Mutu soki ayoki fièvre akimeli awa. Mutu soki azwi vacances akende bandundu te akokende ariwara te akende matadi te yakoya kaka na poto. Mais soki alingi soki aye na poto c'est parce qu'amoni ke poto eza malamu mundela sha bongise pa na ye. Qu'est-ce qui manque na mboka na biso? Est-ce que eza volonté? Est-ce que eza mutema mabe? Ba mituna nde yango wana bandeko na ngai lelo toza na combien d'années depuis que mundela longwa tozali ka kobaluka kobaluka esika moko mutu ameka koloba te ba menace ba makambo ebele tokopesa merci na bandeko na biso tout oyo bayambaka biso tangu toyaka parce que tobata makate ba conférence depuis toyé esalemi mingi moko esalemaki na Mons na Belgique mususu na Liège na Belgique tosali ya Cologne tosali ya Mulhouse kala mingi te toyé kolala na Suisse et kala mingi te tozozonga Mulhouse pour une conférence mususu avant que tozonga Kinshasa yango toyelaka bandeko nanga. Mais le kola to komi awa na Suisse. To yamba bande komi susu na Kisasa. Balobi bavanda kana Suisse, to zangi koluka bangote. To la yamba mama Blandine na mobali na ye, baya ko fongola. Activité moko ya kwankadrer ba fimère na ba bana basi misusu oyo po ke ba koka kozwa musala ne fiske pona kotonga. To talisa kibino yango. Mais le kola to leki na mboka bango bazali, faut to meka ko solola na bango. Potang na lobaka na bino ke mbongo wango ya bandeko na bino apoto wana bosenga kasenga ka eza mbongo apasi eza mbongo ya bamalili boy ainsi de suite na lingito ya banana mama Blandine comme ça to solola na yemo muke otozi occasion ya kukutana na ye to solola na na yemo muke mbote mama Blandine mbote ndeko Eliezer awa na Suisse bo pesa na gambote ndeni ah gritsi to na tongo guten morgen. Na midi, guten tag, na pokwa, guten abend. Okay. Guten morgen. Guten morgen. Mais na pesi yo répondre na. Na zongi se lio, to zongi sa kandengo. So, kwa pesi nga guten morgen, nga pe na zongi se lio guten morgen. Ok, boni siko na, na awa bo pesa na. So, kyo lo vina mutu, boni. Boni, viget. Viget. Danke, gut. Ok, danke, gut, na nga ipe. Ok, voilà. Mama Blandine, ah, to zawa. Ah ouais, tu es en Suisse, dans le village Bilbenken. Ouais, tu es en Vandak. D'accord, tu es en Vandak. Je suis en Kitaki na Kinshasa pour faire une activité. Oyo, na sima na yo, olala kite osenga kibiso to kite parce que magambo Kinshasa, makambo ebele pe suka kana inauguration suivi zate. Mais est-ce que koki ko relate biso biloko ango memelaka biso zwa kango ndenge nini au salaka ndenge nini pour que okoka ko sala mo activité na Congo. Bon, ezaka sacrifice pour ceux qui to landi trokoka te meza sacrifice na projet auto zana vision auto zala ki na zala ki nango. Pour ko zwa biloko a weza facilité. Il faut que ndé na tongo ke ndé ko sala okabola oyo zo zwa na musala. Na ko luka biloko pona ko sunga bandeko ndenge na salaka. Ouais, c'est ça. Voilà. Ndenge o salaka na minute oyo tokenda ki kuna tokuta ki mo difficultés ali makambo courant makambo ya parce que ba machine yango ya ko sala na courant eza mingi par rapport ya oyo zo sala na courant te mo difficulté. Est-ce que pour le moment zo envisager ko sani? Bon, toza vraiment la difficulté makasi pour un pour na courant. Courant ezala raté. Problème yango wana ma machine oyo eza kuna eza mingi eza électrique
lokwa courant ezala raté ba machine nyo se vanda oyo oya maboko oya makolo eza mukie mais tozala mususu awa boye pona ko memango kuna meloko ezo zanga nde makoki ezo zalate condition ya mboka na biso en tout cas babilo nyo se zana stationné awa po il faut ko lukana no mbongo po elongwa awa ti ekoma na matadi kolongwa na matadi siko soke komi kuna tobani suko bunda pona douane douane ngo pezaka ya PTT douane za vraiment na beta ka sete pona likambo wana douane za likambo moko ya pasi po biso tozo luka a pona ko kene ko sunga na Congo et puis tant to koma kuna o biso tozo sala gouvernement mte ko sala ngo mais biso tozo sala na place na bango mais tant to koma kuna bazo faciliter biso douane te et ko koma kuna au leki au futi nde yango ezopesa mobulu babiloko efale kokende po tokende ko renforcer nyonso evandi nango po tozala mbongo te ya kofutelango douane nyonso evandi siko bana baza na difficulté ya koapprendre métier na bango malamu nalingi na tika yo tokaki ke ozwaki difficulté balingaki bakanga activité yango okenda kofungula mpona kosunga bato parce qu'il faut te rappeler na baninga que bao batanga kuna bafutaka te eza activité ya eza mombongo te eza lisungi na bandi na ouverture ou explikaka mpona nini mpona ka domaine wana tokaki que bazaki komenase kokanga oui na yokaki téléphone esone babenginga mutaza responsable kuna benginga lobi ke bato a commune baye po bakanga ngo ngabi bakokanga ngo mpona nini eloko ezali ya social bango kutu nde mtu bako kiko félicité biso pe ko appuyer biso ko aider biso bako kangango pona nini alors na meka kiko benga numéro bourgmestre oba pesa ki ele kakate na meki ko lukana nde nyo suna zoye ke biso tozo sala nde o ezali social bango ne mtu bako ko aider biso mais na tikala iko zoa numéro na yete alors na iko se décider ngabi ah soki bako kanga bakanga na bango mais le col les ali pe o likamu o biso tozwa o ngai likanisi nazwa ki pona kosunga na lobaki no bako okangangote basenga ki ba condition na bango alors to pesa ki ba mbongo nde yango na batika ki yango ifungwa soki to pesa ka mbongo te bango balinga ki bakanga mbongo yango ba pesa ka ba kitan so bien zaka ba systeme mbongo ba poche bon eza ba mbongo ba poche po bafuta ki kuna kitan sezate mukolo mususu bato bako ya suko menacé kitan sezate Ok, quand on tire un bon coup, on va l'oublier que non, tu vas bien gagner. Tu le lobe bien gagner responsable. Oh, à ça, on a été bien gagner. Tu le comment côté quittant ses actes. Mais tu fous un bon coup, y a moins à bâtir qu'abisso. Quand on est loco, nous sommes là. Oh, ils aiment malam. Il faut fous ta car un bon. Ils aiment mawamingi. Message mukien na bande koba kolanda. Na bana na yango yozali kuankadre na kisasa. Bon, nazo senga bango kaka baza na courage, ba apprendre malgré ba difficulté autosa nango ba lembate. Po eza musala oyo ekosunga bango na vie bakozala bato moko bakozala utile na société ekosunga bango courage mingi nazo félicité bango po bango nyonso bazoya na ndenge moko esengeli ba continuer ka kokoba na professeur azo pesa bango cours na félicité makasi po na monique babiloko azo tindelanga bato bazo sepela nango en tout cas zo lakisa bana kitoko makasi elo na lingina lobaka courage ba continuer et puis ma bonne chance. Merci beaucoup. Merci. Merci aussi Bandeko Balandi, Ezali, Bongo Mama Blandine, ceux qui ont tali ba image na biso ya Bandeli Eza parmi batu. O ba uta kapoto ba yeba quand même que moi na mkolo lupango za kana coin sans que bazo a problème, ya que voilà ba kaninga ndo yebi ke mobo kende ko lukande ko Eliezer. To accompagne ka bango. Na ba action na bango mais loko ko sala passe na Congo qui finalement tia qualité ya kokanga une activité bourgmestre ala muki kaka alinya kanga nazo mi rappeler que ba benga kaye mokolo inauguration monana kate eza peut-être système ya que soki na bimi na koyebana na ye tikana zala wana puke na kanga mbongo ngo bazo senga ka bato maboko bank poche bank et ba na kate soki ke na ka wape sala ka musala nini yango a un moment donné na yisaka ba kinwa que bino pa ko ngo bofuta ka bolande la kate kincha se kufi makamu nyu se kufi et vous ne faites que cotiser bozo pesa ka mongo bozo futa yango
Mais bon vérifier que zambo on a bien oboyé parce que zako sala musala nini. Ce n'est pas bien bozo souffrir bozo sala. Ba musu bazo renier nango. Et loko ya douane na insista makasi likambo douane. Na lobi bande kona biso ba utaka poto il faut ba bénéficier mesure exceptionnelle. Parce que za pona volonté ba ko vanda pe na bango bazo lia mbala ba bazo renier na bango sans que ba ba attaque mboka ezali kuna. Mais dès lors que bazo kanisa il faut ba mesure traitement moko boye et loko monani bo sungi bango bazo ngo na pété ba sentir que ah to zai pa na biso mais bazala na mboka mopaye bazo souffrir ba koma na mboka na bango bazo souffrir er moko pe ba msusu bozo refouler bango voilà ezande ngwana et puis na condition ngo boche ba kongole bango tout bazo vivre awa ezande boetani oyo abenga mwana a sali fièvre oyo linga sala collation oyo linga sala boye. Voilà bande konangai ezana ndengo ana d'ailleurs nazomo na 10 20 minutes kaka telemina neja wa abandi kuningisa makolo donc ba travailler akolo mbongo na condition ana merci Narish Tempête mokolo Edi TV o tozala kazala kanae merci na 10 20 radio Lisolo ya vous pertal hein na vous pertal kuna na Allemagne ba oto ya kina bango ba ya kikotika ngai boutique la brancher parce que tozana na poto. Nous sommes tous là, et nous sommes Congo, bao bainaka, bainabiso, bao basepela ganabiso, basepela nabiso, bao balukaga ko diaboliser biso, bo diaboliser makasi, bo sa la campagne makasi. Pour na pesa ki même réponse na bato. Ndeko Eliezer, oh, nani, ndeko, mutuana zaka mutuana lokuta, lokuta na linga yina sombe, o linga ki ko somba te loko mon côté, to yibi à quel service, na service ya nani yozali. Na makambo zali ko sala mais ce n'est pas ça nazana monopole te ya ko défendre Congo unga nazo sala upe ko sala mais lokutane to boy et loko ezate yozo ko sa pour se victimiser na quoi tirer attention à bande ko msusu botika la branche bande ko nangai esa kam sala to linga kabino mingi to kutani merci.